Pondu ya limbondo okoki kobalusa balusa na yango, okobebisa pondu te parce que eza nango pondu ya limbondo. Eza na tie masque na nga, navanda nango bo mpona 10 minutes. Se basali opération ba les belles dames, ozala tout droit boye te, ozala comme ça. Mais na vacances, eh okolemba osala machine na ko repasser bilamba ya mwindo ya kilia na kiaka na repasa esu te. Nakoma kasi. Bonjour les belles dames, j'espère que vous allez très bien. Nga pe naza bien par la grâce de Dieu. Wana vlog na biso ezo continuer comme na lobaki. Ndenge te na sala yango trop molayi donc voilà. Wana tosala oyo ezali kelisia quaker na ye comme alamukaki na nzala to continuer vlog na biso. Naosalela ye quaker mpo alingaka mpe quaker mingi, alingaka mpe cerelac mingi, alingaka vraiment Weetabix vraiment te, mais nasalelaka yango mingi na ntongo mpona kaka ezali mpe pete. So moka namoniki bakaka na ekomi makasi, nalinga opesa mingi Weetabix, mais lokola aliaki yango na ntongo, na opesa yango Weetabix, na opesa yango susu na après midi boye te. Naosalela na ngai kaka quaker après na ba 15 heures ya boya alie pizza bi alie chips na nuggets, eloko kaka nalinga nasalela bango mpona lunch. Donc voilà, moi je fais ça comme ça. Oyo eza ba quaker osala nango kaka na micro-ondes, natia yango mpona 2 minutes, donc 2 minutes na 30 secondes comme ça, après c'est bon. Donc eza naza déjà na nzala, alamuki déjà na nzala, napesi ye baguette akitisa motema. Nga mo mpenza nzala sikoyo ematinga, ifo mpe nalia nasisi olisa kilisi nabwakeli mai mbangu mbangu, nasisi nga naye mpo nalia na calme ma nyonso. Anyway, sikoyo natie masque na nga, navanda nango bo mpona 10 minutes, le temps que nalisa kilisi asisi kosokola. Eza na oka ya aloe vera, donc aloe vera ezala bien mpona skin na biso. Oza na besoin osala mindondo, tata aloe vera ya fresh wana opakoli kaka na elongi na yo, ndeti oza na besoin osokola elongi te, donc kaka botike yango ekauki na poso na yo ekoti, c'est bon. Mais aloe vera ya fresh nde soki otie yango après 10 minutes kaka nde osokola, osokoli mpe na elongi. Donc mais oyo nga nasokolaka nango elongi, toza na besoin osokola elongi te parce que ezo moisturize elongi na yo. Donc voilà, natieli kilisa quaker na ye kuna, botala ekilisa eloko azwi. Natieli kilisa quaker na ye na fenêtre mpona esila moto alia. Eosenga nga baguette 2 fois. Na kati baguette, nga nalinga baguette oka mokokoli, eh. Nalinga baguette koto, donc nakokateleka ba koto, tande ekiti. Nga koto nde nalinga baguette. MC pe tango oye akati encore. Toliaka baguette ya fresh. Chaque jour totransforme baguette na coopérative parce que we love baguette wana ya fresh, we love it. Kelisa, bring it here. Eloko mpe ya ko mop, non nasaleli yango te, nalinga nameka yango. Maintenant nalinga na mop lelo, mais lokola na mopaki lobi, lelo na mop te, donc na mop kaka lobi. Po makasi wana kobunda kosala chaque jour, nakosa bino te, eza te, nazo forcer malembe malembe malembe. Modèle ndako na ngai ekomaki, ba les belles dames soki tosala opération oyo faut kanga motema parce que modèle ndako na ngai ekomaki. Botala kaka naza na bana mike mike, soki oza na bana mikolo ba 16 ans, 18 ans, peut-être ba 14 ans, oza quand même béni, mais ngai naza nano na bana mike, modèle ndako ekomaki. Malembe malembe kaka nde tosala malembe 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 nakomi kosala. Donc lelo namonana ndeti lelo nde eza boye, fo nasala bilamba kelisi ya po fo nasokola bilamba, bilamba kelisi eza wana, donc fo nalongola bilamba oyo ya ngumba na ngumbi, ba oyo ya repasse natikeli wana coin mpona papa bango ya korepasse wana pokwa ba chaussette nakangisi kangisi, donc malembe malembe. Après fo na repasse encore, fo na, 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 fo na balola machine. Il faut na balola machine parce que eza na bilamba bakilia na kiawa, nasokola bilamba bakilia na kiawa esika moko, kelisi ya ye moko, ngai na papa bango ndenge esika moko. Donc la semaine nakosa ata 4 machines, nakosa ata 3 machines. Avec bana kokende classe, so nde bakomi oke classe boye. Ezala bien parce que balataka ba uniforme to bazongo balati pyjama. Mais soki ezaki baza na vacances, wana vraiment nde nasala. Mais soki baza na vacances te, wana nakosa peut-être 2 3 machines na semaine, ça dépend seulement ndenge bazolatela. Mais na vacances, eh, okolemba osala machine na korepasser bilamba mwindo ya Kilia na Kiara, na repasa esu te. Nakoma kase bilamba na bango ya pembe nde na repasaka. Bilamba ya kelisi mpe torepasaka mpo toza na choix te. Neti bapyjama na repasaka te, naponaka e baoyo ya mike mike, papa bango arepase. Baoyo eza ya mike mike, baoyo eza normal akolata sans repassage, alati sans repassage, parce que age eke, tokomi busy busy. Anyway, natala nazolina ekauki. Ben oui, eh, kozala mama eza mpasi ya na papa. Eh. Na bandaka korepasser même basous-vêtement ya ems na bachaussette, na bandaka korepasser. Eh! Nakosa bino te, nakokaka na repasser sous te bilamba nanga na ems. So nasokoli na ngumbi, na ngumbi, papa e, tu vas repasser quand tu vas porter, hein? Maman, eh, tu vas repasser quand tu vas porter. Le bébé, le kilia, le kiawa, tu repasser. Biso tu repasser surtout. Tu la commentaire na se. Yo repasser à ti lelo. Même des draps. Des draps na repasser sous. Teta ayi su kosenga lipa, mwana nga za pa na nzala. Ayi su kosenga lipa na katele sto katele. Hiya mama. Même les draps na repasser sous. Tele na kuma osala kaka ke tango na nasokoli yango, eza na bouton moko kolobaki repassé. Donc mpona bilamba ebima chiffonné te. Donc so ofini bouton na machine na nga, ebimisa bilamba smooth, ebimisa o chiffonné te. Ntango ebima na ngumbi yango très bien, so na ngumbi yango très bien, na tia ntango na na mbeto esili. So naza makasi mpe mikolo makasi ezalaki te, nosala yango. Mais so naza na makasi, nazwaka steam, nanekisi steam comme ça likolo na steam yango, so eza chiffonné makasi. Mais lokola nakoma otia yango repassage na machine, ebima chiffonné makasi te. Natandaka bo mama, mosala ekoma ebele, temps ekoma moke. Ta banda na namukaki 7 heures, tokomi 12 heures, so mpe 12 heures 5, nazaka ya kotelema, ya kotelema, naoya kovandaka ti 17 heures nde omona wana tie makolo likolo. I'm tired o. Hey, vie oyo nalembi bali bandana. Donc le temps que mona olia eza presque 13 heures quelque. Le temps ngai bande su kolamba, so eza na ngai ya kolamba, nalambi déjà biloko boye, nalia yango mpo na 2 jours, c'est bon. Mais so eza ke non, olambaka lisusu neti lelo, faut nalamba. Ah, it's so annoying, mais faut nalamba parce que biso olia ponda limbondo, ponda limbondo omelaka nango te. Nasala yango mbango mbango. Nayebi ke Kilia nalingaka fish. Ntango aya kuta amoni fish, osepela, parce que Kilia nalingaka fish makasi. Donc voilà, yango bomona mpenza mingimingi bomona te, parce que mosala ekomi ebele. Ebongisa oyo, simba oyo neti na ngai, na change badécoration ya ndako na nga. Mais faut nasenga msake na storage mpona ake ozwa biloko ya décoration mpona changer. Il faut nasokola biloko mosusu ya décoration. Donc machine oyo nasala yango, après so machine ekauki nde nasokoli biloko ya décoration, nake na dryer, na dryer yango nde nayeko. Donc naza vraiment na biloko, me naobongisaka ndako malembe malembe, parce que ntango nautaki opération, même bato babandeki kosala nga massage na ndako, aye lisusu napesa lipa, aza vraiment na nzala. Même ye mpe alingaka baguette kaka lokola biso. Même bato babanda osala nga massage na ndako, mo banda omona pake banda ocomprendre, parce eza mosala na bango, eza mosala na bango to bazoya bazotiaka nga mai ya moto, eza mosala na bango. Mais omona pake na bana mike, naza m so try neti m sakoka sokola nde salle de bain te, m sakoka sokola salle de bain te. Donc soki basokola elo salle de bain, ye moko obiki salle de bain, basokoli to basokoli te. Donc oh, baleba dame, tovanda tosolola, parce que il faut vraiment ozala mobali oyo akosupporte yo. Nga mpenza ems, merci, parce que asupporte nga. So ozalaki ems te, mais nayebi te soki bana nanga banga bakoma nde nini, soki ndako ngo mpe kaka na moke wana yako 600, ata kaka na biso nasala 10% wana, ezalaki vraiment ka important na ntango wana. 10% ezalaki important. Donc moke moke, chaque jour, chaque jour, ogi ebeta nde nakomi kosala mwana. Omona soki lobi basani, lobi na repasse, na repasse te, pardon, na ngumbi bilamba, nabongisi bango bilamba, naponi bilamba. Même ems kopona bilamba na machine nayebaka te. Donc nga moko faut nasala nyonso. Nayebi ke oyo machine oyo nasala boye, oyo nasalaka boye. Donc eza vraiment, ezalaki vraiment hard. Donc malembe malembe tobongisa ndako, malembe malembe. Donc awa nyonso eje kaukinga yango etelemi, etelika awa. Eni balebeta, namoni ke nalobi mingi, naza mpana ebele ya koloba na bino. Tokovanda, tokosolola, tokoloba, tokoloba vraiment. Nakilesi na kelesi. À tout à l'heure. Ok, tokoloba mpo ebele ya koloba ezali mpona 8 semaine oyo eleki ebele. Malheureusement nakoma esu kofilmer te, parce que na Pasi pasi te mais akomaki inconfortable nde ndako ekomaki moyen ya filme ezalaki te, ndako ekomaki donc emisi kutu azanga filme comme ça mpo bato bamona réalité, mais ozala ah c'est trop na kotia caméra nde bandeki kotambola parce que ntango basali opération ozala tout propre boye te, ya nde naza boye boyebaka te so basali opération bale belle dame ozala tout droit boye te, ozala comme ça. Est ce que bomona na caméra bomona ngo esu te, eh? Ozala comme ça, ozala bongo ata mpona 3 semaines et demie nde okomi komata, okomi komata. Tokosolola nalesa Kelisia tout à l'heure. Voilà ma belle, wana na esko kolesa Kelisia kwaker na ye, mais quelle souffrance là. Kelisia azolia seulement qu'il faut atala télé. Donc wana baluki, donc yolanda position oyo aza nango. Ata soki na balusa ye ma belle. Akolinga te. Donc ba anyway, eloko eza important alia seulement. Soki pa okima elongi na ndela télé yango masque toyebi te. Mais na oliesa azolia beleki vraiment très bien si c'est kwaker na nyonso parce que Kelisia na kolia asala même pas ba gérer vraiment. Azwaka ta na ye na kolia, alinga vraiment kolia bata na libumu tia bima na na mokili. Donc namoni mpe suki na ebebi, tokosala take tofongole mpe suki mpo tokangi suki ya sika esalaka kaka bien makasi kaka na basi ezalaka kaka na mutu mutu kaka ezala propre. Donc après naza bango mibale na na choix te quoi. Ma belle, wana nazongi après kopema, Kelisi alali, tokomi 14h20. Kelisi auti olala awa na 14h juste e banda 12h, donc tobaka banda 13h napemaki, navandi vraiment parce que il faut toujours kopema, eza important mpona santé. Donc na biso na préparé lokola limbondo eumela nango te, na osala yango rapide avant ke Kelisi alamuka, mpo Kelisi alamuka est-ce ba aire bandeko nde bazoya nde alamuki. Nayebi kutu te so naza na bicarbonate nde naza boye, nasambelaka ke naza na bicarbonate bandeko. Namoni bicarbonate, thank you God, namoni bicarbonate kasi eko naza nango te. Donc voilà, comme nalobi ke namoni bicarbonate na pondu na ngai ici, nakasa napelisi ya réchaud, nasali napelisi te na na pondu na ngai ici, ezaka liboke moko nalakisaki bino. E naza na bicarbonate na nga yango oyo, nasalelaka vraiment bicarbonate trop te, nasalelaka bicarbonate soki olambela pondu ya limbondo, nazala mpenza te trop bicarbonate na ndako. Nasalela vraiment biloko na nasalela bicarbonate te, seulement pondu ya limbondo nde nasalela bicarbonate. Donc wana natie mwa lutu na nga boye ya moke, loko eza nango kaka pondu moko na otika wana comme ça. Comme boyebi ke pondu ya limbondo balamba yango sans kofinika, na opelisa moto na posa na opelisa moto. Donc pondu ya limbondo balamba yango sans kofinika, oza na posa kofinika pondu na limbondo te. Donc nakomélange bicarbonate na nga nyonso oyo natie. E eloko na kosala, naza na mai, mai oyo nauta kotokisela Thomson oyo naotia na pondu ya limbondo, yango nde naotiaka mai yango awa mpo ezala toujours na goût wana ya Thomson wana. Mposa kotia mai ebele te ndeka yo ngai linga pondu ya limbondo ezala vraiment trop mai mai te, ezala mpe ya kokangama kangama makasi te. Nakotika yango d'abord etoka, après nakozongela bino na quelques minutes. Totie eloko moko te, seulement pondu na mai e tokotika yango etoka mpo tokozonga mpona quelques minutes. Donc voilà, wana biloko na nga ezotoka. Donc namoni ke bicarbonate na nga natie c'est bon parce que bomona comme ezotoka, faut kancunga sikoyo nga ntinga bicarbonate na pondu esala yango bien, ezalaka différent. Mais pondu oyo eza vraiment rapide, pondu ya limbondo ezalaka vraiment rapide, soza biso otelema mingi te lokola nga oza mwa pondu ya limbondo alingi olia mingi pondu ya limbondo na loso. Donc naolia yango mpe kaka na loso na Thomson bakalinga nde vraiment nalingaka koliela yango. Donc naotika yango etoka mpona 10 minutes mpona ozongela bino. Donc awa naza na litungulu e naza na oyo eza lokola ndembi oyo babengaka yango ni slick, nayebi te so na français c'est quoi, enfin poivron, poiron. Donc na poiron e na litungulu yango nde naotia na kati yango seulement parce que bicarbonate elembisa nango yango. E naza mpe na poisson na nga oyo natokisaki, Nakotia ekopanzana na yango kuna parce que poisson modèle epanzanaka. Na na bouillon ya onga ya pondu etikali ya katikati, yango nde nakosalela pe. E nakotia pe oyo ezali cube magie mbuma moko. Nakoka même pas kofungola biloko. Ok. E nakobakisa oyo eza mwa mai mpo biloko na ngai etoka. Voilà, on etoka. Pondu ya limbondo okoki kobalusa balusa na yango, okobebisa pondu te parce que eza nango pondu ya limbondo. Eza lokola pondu normal te, okopa kotya lutu, faut kozela. Non. Pondu ya limbondo ezala nango na ba caprice te o. Wana pondu na nga ebeli, nazwi mafuta, nakitisi pondu na nga limbondo na moto, natie yango à cote, après nde naye kobakisa mafuta. Donc pondu ya limbondo batiaka mafuta na se comme toyebi, donc batia mafuta te ke ezotoka na moto, non. Nayebi te pourquoi ebima mafuta mobesu te, nayebi te comment ezalaka bongo. Ba comme bozomona mafuta na nga natie yango et nazo tourner yango mpona e se mélanger très bien. Donc wana nazobalusa mpona mélanger mafuta na nga nyonso et se mélanger très bien. Donc voilà, ekomi biso comme ça. Mafuta na nga pe natia yango mingi te, bomoni pe te ke eza mai mai, nga alinga yango comme ça na loso, c'est bon. C'est bon kolia na kwanga na semoule, mais nga lono alia yango na loso. Nakomi vraiment trop fan na loso. Bana basali opération nakomi trop fan na loso, so nalia yango na loso. Donc comme nalobaki ke nalia yango na Thomson, donc wana natie mafuta na nga déjà na moto, après naoya kodepose Thomson na biso mpona ekalingama. Donc eza ba Thomson ya minene, nga nalingaka vraiment Thomson ya kokalinga ezala mai mai te, nalingaka oyo ya kotumba ezala mai mai, mais ya kokalinga nalinga ezala mai mai te, nalingaki ekalingama. Soki eza ya minene comme ça, nalingaki ekalingama mpo ba poisson minene comme ça ezala mingi lokola na ba ndenge ke lokola elingaki epola, nayebi te soki bolinga bokopona ndenge naloba. Donc voilà, nalinga te kezala mai mai, nalinga vraiment ke ekalingami vraiment ekangami. Donc nasepeli bongo nde ekomi. Donc voilà, wana poisson nanga comme nalobi nazokalinga yango, ekalingami nde nalingaki, après nakotia yango à côté. Donc lokola eza ba poisson minene, faut ezala sûr vraiment ke ekalingami partout. Nalinga te poisson ezala mai mai. Donc voilà, wana natia quelques tours, après c'est bon mpona poisson na ngai. Après wana nako nettoyer sema réchaud na ngai nde mafuta wana ezokoya koya mpona etika yango propre. Ngolu na ngolu, mosala na ekulusu ememeli nga bomoi, nameritaki te o na makasi ya nzoto, Yesu yaka lisusu e konsole motema oyo mobimba. Ok ma belle, wana nayelasa bino biloko na nga ebeli. Pondu na nga yango oyo na change yango na nzungu, natia yango na nzungu oyo parce que wana ezalaki nzungu ya monene, donc natia yango na nzungu oyo. E awa na natie Thomson na nga comme bomoni, nabwakeli yango matungulu, mwa soso matungulu kaka ya vite fait, lokola yango ya kokalinga, vraiment simple, na pilipili laisse tomber, vraiment simple. Nde naza boye, naokende kotia makolo na nga likolo, naokende na chambre, nake kotia makolo likolo ya coussin parce que nalembi. Nasali déjà bana pizza na bango, bazokota na ndako kala te, emsaki ozwa bango, nasali bango pizza na bango Kilian na Kiawa. E nzungu ya loso, nalambaki loso lobi, mama na ngai te nabebisi nzungu ya loso, nalambaki loso lobi e nzungu loso etikalaki mokie, balibele nasali bikrokoto, nayebi te, tika commentaire na sino alingaka bikrokoto. Nasali bikrokoto, natie yango nini oyo pondu na ngai limbondo, naozwa sikoyo Thomson, natie mbuma pilipili, naolia yango kaka na nzungu oyo, naolia yango kaka na nzungu oyo. Avant kuna lia yango, faut suna réchauffe yango, mpo na réchauffe yango ata 10 fois. E nalie na sisi, nake na chambre, nalali ba 18 heures, nalamuki. Donc napema avant parce que makolo evimbi nga. Là naza vraiment cassé comme nalobi. Merci beaucoup ndenge bozalaki na vlog oyo na ebandeli ti na suka. J'espère que vlog oyo esepelisi bino. Vlog na biso ya lelo yango oyo. Deja ngai na prépare biloko na ngai. Après ba 17h30 bana bakolia. Oyo alingi kolia loso nalambi loso, oyo alingi kolia semoule nasali semoule, oyo mpo kolinga kolia na ye spaghetti nasali spaghetti. Donc voilà, mpona sikoyo nake na kopema, natia makolo likolo ya mesa te, natia nake na mbetu, nazwi laptop na nake na mbetu, naotala télé, naosala editing na même moment. Donc voilà, nakase zala abonné, aimer vidéo, partager vidéo, ekosala bien makasi. Nzambe azala na biso, Nzambe abomba biso. Tokutani mokolo mosusu. Ntina te ekomi na tino. Bye.